Na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu, balandi emission na biso, tozali ko continuer toujours emission na biso. Tozali toujours na ba recherches pona koyeba likambo etali Papa Diangienda. Lelo tozali awa mais tozali ko telephoner na mallette na biso epayi ya Papa Kokodia Nzombo azali na mboka Irlande. Donc ye nde moto akoyebisa biso soki vraiment azalaki ndenge nini ye na Papa Diangienda. Vraiment ya solo tokobenga ye, ye akoyebisa biso soki relation na ye ye na Papa Diangienda ezalaki ndenge nini. Kokodia Nzombo toyebi ye, ye azalaki acteur comedien oyo azalaki na mboka na biso Kinshasa. Lelo azali na mboka ya Irlande. Allo? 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 Kokodia Nzombo, ozoyoka ngai? Bonjour. Ah, bonjour. Bonjour Kokodia Nzombo, ozali koyoka ngai? Eh, papa César, naza koyoka yo ndenge balobaka na français, naza koyoka yo 20 sur 5. Voilà, merci. Eh, tozali kotuna yo parce que il paraît que yo na papa Diangienda bozalaki na eh, relation moko oyo bato mosusu bayebaki mais bato mosusu bayebaki te. Tolingi kotuna vraiment ya solo histoire yango ezalaki ndenge nini? Ya solo papa César, ndenge olobi wana, nazali très reconnaissant. Merci na motuna wana owuti koloba na nga. Ya solo wana mutu nionso oyo ayibi yango ezali kutu tina te ngai Kokodia Nzombo lelo oyo na se justifier. Oyo nionso bayibi bayibi ke ya solo papa alingaki nga mingi. Ba oyo bayibi te nde tango mosusu bakoki kokamwa. Mais ndenge olobi na ngai histoire wana ebandaki ndenge nini? Soki nalobi papa Cesar nabanda koloba na yo lisolo wana histoire wana ndenge ebandaki tokoki kosala ata sanza mobimba nanu nasisi koloba te mpo makambo ezali mingi. L'heure wana ngai Kokodia Nzombo tango nakosala theatre na radio pe na television nabandaki kobela mingi. Batu mingi na Kinshasa bayebi. Tango mosusu bakofungola radio boye tango topesaka ba kombo na biso bakoyoka Kokodia Nzombo asali te. Ah, mikolo oyo aza kosala te mpo na nini? Oh, aza kobela. Nakota na ba ndako ya Nzambe ya Pevelongo ya ndenge na ndenge na ba Kisenso, na Makala, na Kimbanseke, na ba place ebele natambola. Mpo na nini pasi elekaki? Place nini ngai nakeyi te baninga? Kasi tango nionso, mais l'heure wana lolanda nga malamu, nazalaki koyemba na chorale ya catholique na Saint Muzey. Nazalaki dirigeant ya quatrième voix. Donc ngai nazalaki wana soki base tokele tango mosusu na Matete na compte ya chorale ya catholique toke koyekola nzembo. Ngai nde lokola nazalaki dirigeant ya quatrième voix, nzembo oyo bakolakisa biso ngai faut nakanga base oyo balakisi mpo naya kolakisa baninga na repetition generale. Oza komona ezalaki likambo ya kosakana te. Tango na longo wana na Saint Muzey nakomaki koyemba na chorale Bosawa na Notre Dame. L'heure wana à l'epoque Notre Dame bino moko boyebi du Zaïre mais toloba Notre Dame du Congo sikoyo na Sainte Marie kuna na likolo cote ya na nzela ya monene bino moko loyebi. Alors nabandaki kobela mingi tango mosusu pe nakomi malamu l'heure wana pe kosambela ezalaki mais na tango mosusu tata moko tozalaki pembeni alobi ah Kokodia Nzombo nasepelaka na yo na mingi po ozali simple ozali gentil est ce que mokolo mosusu nakoki komema yo na centre d'accueil te epai nga na nakendeke kosangana kuna nga nalobi nakokende te. Mokolo mosusu lisusu alobi na nga amema nga, nga alobi nakokende te. Tango nionso atungisaka nga, atungisaka nga, nga nalobi nakokende te. Namonaka tango nionso soki nakoleka na sayi wana, bato balati kuna na kati mpenza ya Shinoda. Tango tokoti kuna, bayebisi ngai kokonia nzombo ndenge ezali wana, papa azali koleka. Bato nionso bazalaki pembeni pembeni, eh, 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 sango ekeyi ti epai ya papa, kokonia nzombo azali awa. Papa tango atelemi alobi, kokodia nzombo yango wapi? Balobi, ye wana avwandi wana. Oh! Bongo ye kokodia nzombo yango mwana moke boye oyo asekisaka bato kabaka ta mbuta mutu alobaka na tongo na radio ti na butu ezali ye. Mbala moko pai navwandaki ale nabandi koloba lisolo. Tango nabandi boye papa abandi koseka penza asepelaki na ndenge moko ezalaki esengo mingi bandeko. Alobi oh mon fils banda kala nabandaki koluka yo. Yo ozali mwana na ngai. Omoni mbala liboso tango nakomi na centre d'accueil, souvenir wana nabosanaka yango te. Oyo ezali introduction napesi mbala liboso. Mbala mibale lisusu tango nayaki Nabandi kosekisa, nabandi kosekisa. Papa alobi, nakokabela yo mbongo. Bato nyonso, e mwana oyo aza na chance, bakokabela ye, bakokabela ye. Papa, ntango namoni aye, aye na enveloppe, aye kopesa ngai. Nafungoli na kati, natali mbongo ezalaki na kati. Nakoyebisa bino te, wana ezali secret na ngai. Soki ezalaki combien, nakoloba te, wana secret na ngai moko. Ale, à partir ya wana, ndenge nalobaki na bino, nakoloba ndambo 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 po ezali mingi, basouvenir ebele. Nazali reconnaissant, nakoki kobosana yango ata mokolo moko te. Mokolo mosusu lisusu, bajournaliste israélien bayaki, bake na Nkamba. Alors lobi nango wana ifale bazonga na Kisasa, bazwa avion, bazonga na Israel. Papa atindi mitindo ekweyaki, bajournaliste na biso kimbangiste bakende kofilmer baisraélien wana na nzela mpo baza kozonga, bazonga na Kisasa. Tokoti na Land Rover ya presse kimbangiste, tobandi kokende. Papa alobaki ke Koko dia Nzombo faut akóma na Nkamba, asukola na mai ya Nkamba. Ntango tokómi na Mbanza Ngongo, tokutani, tosali croisement na camion wana ememaki baisraélien. Sikoyo balobi: "Ah, bato toye kofilmer bango oyo bakozonga, malamu tozonga." Mais misusu balobi: "Papa alobaki Koko dia Nzombo faut akóma na Nkamba sukola, tokosala ndenge nini?" Bakamati bajournaliste ndambo, bakoti na biso ya baisraélien eza kozonga na Kisasa mpo bafilmer bango na nzela. Ngai na continue ti na Nkamba. Mbala liboso natiaki makondo na ngai na Nkamba, baninga, tokomaki 18 heures. Balobi tokende kosukola. Bayebisi papa Fuma Mbanza, papa atindi Koko dia Nzombo akende kosukola. Tozalaki na moto moko lisusu awutaki Brazzaville, biso mibale. Na 18 heures wana tokoti na mai, tobondeli, tosukoli, ale tobimi. Balalisaki ngai na ndako ya kitoko. Vraiment nazalaki bien, bien nourri, bien logé mpenza. Makambo nyonso ezalaki kitoko, ndenge tolobaka kaka na français. Alors nazongi Kisasa. Omoni, wana nyonso ezali baétape ya basouvenir oyo nazali koloba, oyo nyonso ngai nazalaki na yango, nakoki kobosana te, bandeko, ndenge nakoloba wana. Ntango mosusu mpe tokokende na Nkamba, tobandaki kosala misala, kokamata mabanga, komema yango ntina likolo kote ya temple. Toza kotunga, ntango bakosala nzoya ya mitino, biso nyonso tokomema bazelo, bamakambo ebele tobandaki kosala. Ntango mosusu mpe faki, ndenge tosanganaki na bango na Nkamba kuna, tofandaki na bango poso mobimba, toza kosala bathéâtre. Ezalaki kutu bato ntango wana bakoloba papa Fuma Mbanza asekaka te. Mais nga, ntango tokosala bathéâtre na groupe ya faki, papa Fuma Mbanza bandaki koseka. Toza komona, ezalaki esengo mingi. Ntango mosusu tokolongwa Nkamba wana, toye na Kisasa na ntongo. Tokómi na Kisasa, nazongi na ndako na Lingwala pai nabandaki kovanda, na change bilamba, nazongi, toketi na Plateau de Bateke. Ntango tokokóma na Plateau de Bateke, ntango mosusu papa kotuna: "Koko dia Nzombo azali wapi? Bopesa ye place avwanda." Ngai na tribune navwandi. Ntango tokosisa boye, papa kotuna: "Est-ce papa Koko dia Nzombo se adiaki? Opesa ye biloko ya kolia." Vraiment, ya solo, ah, nakoki kobosana nyonso wana te. Ndenge yo olobi wana, ya solo, ndenge nalobi, baoyo bayibi ezali ya solo, baoyo bayibi te bakokamwa: "Ah, ezalaki nde boye." Mais bato